وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب رضاك أمان ورحمة، وأمرك قضاء وحكمة. فكم من ذلتي لي في البرايا، وأنت علي ذو فضل ومن إذا فكرت في ندمي عليها عضضت أناملي وقرعت سني. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الخلق لولا أن تعفو عني. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ما شئت كان وإن لم أشأ، وما شئت إن لم تشأ لم يكن. خلقت العباد على ما علمت، وفي العلم يجري الفتى والمسن. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صفوة الخلق أجمعين، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصغ لهذه الأمة وكشف الغمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. إلهي ابتليتنا فما وجدتنا صابرين، وأنعمت علينا فما وجدتنا شاكرين، فلا أن تزد البلاء لقلة صابرين، ولا أن ترفعت النعمة لقلة شكرنا. إلهي ليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام رضاب، وليتك الذي بيني وبينك عامل، وما بيني وبين الكافرين خراب. إن صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. ثم أما بعد، سباك زد سمتون دي بين كلن زبي Bena kota tolete nzambe mosusu azali te oto kosambele na solo kaka nzambe moko mozalisi ali kolona se. Peto tatolete prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali mumbu na nzambe pe motina mina ye. Nzambe tina kila mokili po eta longola biso la molili. A l'exception de la mwindo yo komine biso tina katikati na lola. Tikete kimia nzambe pe oboti ya nzambe zalote ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na oyo nyonso tu akolanda kanzela na ye kino mukole ya suka maloba ya malamu ekosakisa bamusulma ezali se oyo euti na katikati na buku na nzambe egide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na enseignement nyonso tu ezali contraire na oyo prophète atikela biso ezali enseignement ya sika. Enseignement nyonso tu ya sika ezali mbakisa, mbakisa nyonso tu ezali libungi pe libungi ekopema moto la kati na moto. Tosengi na nzambe kolo na molongo abatela biso tozala te parmi bato baokotaka na moto. Amin. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. بندكو بالينا ميكاتي الإسلام نزاليكو ميتي أنغا موكو بي نزاليكو تي أبينو تو تامبل نكو بانغا الله. تو بانغا الله سبحانه وتعالى حق تقوى. كو بانغا يسولو يا كو بانغا. كومبليزانسيتي.
ndenge yemoko alobi ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bubanga nzambe solo ya kobanga ye liwaye kutabino boza la kaka ba musulman ya solo ndenge ni tokobanga nzambe solo ya kobanga ye tango tozali kobanga nzambe esika nyoso to tozali ko se retrouver. Dengue le prophète sallallahu alayhi wa sallam itaqilla haythu ma kunta. Bisika nyoso oyo ko se retrouver. Zala na kobanga nzambe. Parce que tango yo kobanga Allah subhanahu wa ta'ala wana ma problème. Wana mikakatano. Okozwa solution wapi? Et pas na manganga tona occultisme. Okozwa solution wapi? Allah subhanahu wa ta'ala yabsila biso wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Moto wa bangi nzambe nzambe akopesa ye solution na ba problème na ye pe akolei sa ye na ndelo akana kite. Avantage, c'est pas pour rien Allah subhanahu wa ta'ala salik taqwa iza la wasiyatul awwalina wal akhirin. Oui, ma problème est cause à la mikakatana, cause à la freinage, la blocage, ma maladie. Mais ceux qui y ont aucun ami dans l'âme, vous allez respecter mi beko dans l'âme. Nzambe a cause à la toujours du bossier à ma kamuna on y a surtout. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a zali koyeb sa moana wana Abdullah ibn Abbas. Alobi ya roulam inni u'allimu ka kalimat. Je vais vous apprendre une chose. Et là, quand on a la profitable, la kakad la bon mounia yo mouana. Yahfadillaha yahfadik. Wahfadillaha yatajiduhu tujahak. Zala koyeba kobade kobanga Allah. Nzambe akobade akoba akobate la yo. Peyeba kobanga Allah subhanahu wa ta'ala. Bate la mibe kona ye. Sale la nzambe. Nakat da bomo ina yo. Okomona te nzambe akoza la kariboso ya makamona yo nyoso. Oye lingi ko entreprendre. Wahakada ayu wal ikhwatu wal ahbab. Bandeko balinga mikati la islam. La shaka boyebi malamu ete tozayi na katkati na sanza isanki. Oezo senga bolamu eza lebele. Parce que mon mécano pèse à la kaibele. A chaque fois qu'il y a une bénédiction. Oezambe alinga fungula na katkati na bombo ina yo. Mikakata neko kiko ye la yo jusqu'à ce que décourage yo. Chaque fois bénédiction sur les amis pemben na bon moyen yo. O comment na satan a koti ka yo te a eko sala par tous les moyens décourager yo. Pour désespérer. Oza la musika na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yemsi nabi sualo bi. Inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Pendant 12 mois, Allah sala qui était dans une année de la Kana 12 mois. Minha arba'atul hurum. Dalika dinul qayyim. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Na katika na 12 mois aponi 4 mois sacrés. Neto le bati na hadithi à la fois passée. Parmi ma 4 mois sacrés, tu zali na mois et Rajab. Ayem si nabisho na katkat na basanza isanti. Fala tadlimu fihin na amfusaku. Keba na komisa la zulma. To na kosa la moto zulma. Keba na kosa la oppression. Keba na kosa la masumu. Keba na kotonga. Keba na bakritiko eza gitina. Fala tadlimu fihin na amfusaku. Keba na kodenigre bato. Kolande la makambo ya bato. Koluka ko sambwi sa bato. Keba na makambo wana nyo sotu. Parce que tozayi na katkat na sanja on zambe de alobi. C'est pourquoi mkole ya kiyama Allah alobi.
فما ظلمهم الله ولكن انفسهم يظلمون Nzambe asala bino zulma te, me bino mokonde bomisa la zulma. Alors c'est le moment. Tolobi zulma zalaka na trois catégories. Catégorie aliboso zali ko sala nzambe zulma, injustice. Na ko sangisa ene eloko mosusu. Na ko kwa na kat de shirak billah. Catégorie ami balo zali ko sala moninga na yo zulma. O escroqueye. Au baby si réputation naïe, au critiquer, au sambouissier, zulma, au trahirier, au sali zulma, zulma l'insan ali achihi mosle. Parce que dans le prophète sallallahu alayhi wa sallam, alobile, le musulman est le frère de musulman, al muslim ou achul mosle. Na katkat de hadith alobi fala yadlimu ho. Pourquoi que ça la pression d'injusticité? Fala tazlimu fihinna anfusakum na zulma yami sato kategoria mi basu sato yomo komi sa la zulma. Tozaina katika na sanza ya rajab. Selo ba ulama mosus. Soki edali sahih. Tozali kolo bana conditionnel. Sanza oyo. Ezali pa mi basu sanza balobiet ezali sanza oyo. Événement mounéno et salamat. Il y a voyage nocturne. Allah subhanahu wa ta'ala, ben qui toma na ye akoka, ko rendre visite na lola, na likolo. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawla. Kembona Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi misaki bongo na ye nabutu. Na eteni ya butu butu mabimbate in parti ya butu ko uta la mosquée à Makka ou ke na mosquée à Palestine linuriahu min ayatina poto tola kisaye ba merveille na biso poto la kisaye bi kamwa ma eloko nini onza badali ko réserver pour na ye na voyage nocturne de Oya al Isra wal Miraj كان للتسلية لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فاش دكتورنا دلاكي بوتي كوكا كوا بيزي. بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم باسكو الكاكي نا ايتاب موكو يا مكاس. موا سيناي مولينغا ميناي. اويو ايداي ديبوي. ريفيلاسيون كيتا. ازايكو سوتينيريي فينانسييرمون. Azali ko soutenir ye moralement, a o soutenir ye physiquement. Khadija Talkubra, tango basi bazalaka. Parce que basi alo legerane o bazali ko soutenir ni bali financièrement. Bazali ko soutenir basi moralement. Bazali ko soutenir basi, bazali ko soutenir ni bali physiquement. Na époque la biso ba a souté. Na soko kouta na moko yande nye wana. Akolo babilo bela pandio sango mokili mobimba. Ngamdu na sala kaye po azala. Ngande na fula kaye. Walakin Khadija tal kubra. Khadija, mwasi ya profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam beta tolote. Meye bani malamu. Ke profet sallallahu alayhi wa sallam adagi na situasyon moko kritik. Daye rabota lo ki ofele. Orphelin de père, Anna papa te, papa koufa, na yaza na zep. Na prophète sallallahu alayhi wa sallam azaki na mbongo te. Azaki na mbongo te. Mbola. Khadija tel koupra na mbongo na ye. Nde azi prophète sallallahu alayhi wa sallam, prophète abana kosala epay na ye. Nandenga yako okoma mwasi na akoma mwasi ya profet sallallahu alayhi wa sallam. Mwasi wana o ya soutenir yo boboti na ebana. A soutenir yo financièrement, moralement, physiquement. Mwasi wana yeko tika yo. Akufi. Alors que yo tika yo na kumba. Na ba mushirikin. Tango ba pesi profet sallallahu alayhi wa sallam ambango. Na maka.
tokote kele bilo kote tokope sembo ngote akema kondolelo moto azai ko sali saye zala ki mwasi na ye Khadija talkubwa mwasi na zala ko sali saye na papa ya leki na ye papa ya Ali ibn Abi Talib metala ndenye nzambe atinda kamo mekano a frappé fort et fika swaka mwasi akufi kala mingi te papa leki wana zai ko soutenir ye ba mushriki ba kombe la kayete ba yako tungisa yete papa leki pe akufi atika le atali libosa atali sima mtu ate nani ako sekurir ye nani ako za la pembeni na ye nani ako soutenir ye alors ite mboka oyo ko mboka ya mabeti kala pusa la mukena taif na kende ta kote wana kuna peut-être qu'on a problème avec Ozalaté. Il n'y aura pas de détracteur. Et qu'on a un peu de temps, on a un parce que, ah, normalement, on a un peu de professeur Lalo, c'est un maman qui boit. Ma cambodelle. Ba oba lini babo maye. Ba oba lini babo, quel est la salité dans nous autres, on est ensemble là. Donc on nous cacosambu ça, ndenge biso peto la ina kaka na mokili. Ndenge to dali a biso na yo da ina bato o ba fanda boule na ba ngoma kase za kacosambu ça yo. Boule na ba ngoma kase za ka ko ba kritike yo. Ba mo ko ma moto pamba. Kombo na eto ma besute lo mama te. Professeur Lale wa sama kena Taif, ko koma na Taif. Akomi sika wana. Abandiko teri lo balantambe ba mikolo ya mboka wana batindi bana bango ba ya kobeta profeta sallallahu alaihi wasallam banga ba beti ye mabanga jusqu'à ce makila itangi et dipi makolo na ye problème sur problème qu'est-ce qui ne va pas nzambe nga asambi la kaza wapi pourquoi na beta mabwe ngande profeta ya nzambe na sola kala nzambe. Pourquoi ni kakatano ba preuve ya makasi boye komelanga menta ba monanga te pourquoi tombe abandonné nga ba questionnement est comme yebelé et na tango profetalale wa sala matika lindenge wana imaginez que révélation est katani nzambe ki se sur révélation ti prophète alobi mais ici à quatre relations d'anga. Finalement, aïn el mefar, bako se refugia wapi lissus, et qui me yon anga eko zala wapi. Mon cher frère, bison a yon denye to zala kala katkat na mokilito, koma kala moma wana. Oko koma na moma moko oyo, fandi bo moni mi kakata no bandi ko ya, le malheur ne vient jamais seul. Oyebo yebo lolo yebo lolo yebo yeko se ko retrouver contre mur lobi kuna baladi lobi kuna ba escroquer yo le mambo pa kamzo marcher te moyen voyager za te lo ko mokote et lo pa kolia tan mo sous aux angete aux angelo ko ya kolia wala rubba daika tun ya bi qubiha fatadran wa inda allah minha mazrajun baqat falamma hakistakamat halakatuha fujat wa kuntu adunuha la tufuraju parfois ils ala kanaba makamoye la kamotu et koyela mutu ekangi kangi eti ya komi contre mur ami monique no et dans ali sous na ekime lote moyen sous ce kota te solution na kozwa ngwe dalite a ce moment là oyo komi na etawana so ki obeleli Allah subhanahu wa ta'ala so ki okabati motema na yo kabie pa ina Allah c'est là où il y viendra une solution. Après chaque difficulté vient la facilité. Voilà, tiens, au principe et à vie, Nayo. Oui, vous avez la difficulté, vous traversez des moments difficiles. Et ça, d'accord. Mais sache qu'après cette difficulté viendra la facilité, puis il n'est là. Et quand on a tenu, on a tenu même à tel accent, on a comme Pierre qui a l'ibandité. Et on appelle l'ibandité. Faut en avoir qu'il en a déjà clean. Cette certitude, voilà. On cause à la caca boyette tissu quand même, il y a vie na yo.
Allah subhanahu wa ta'ala so ahim sina prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naïa zo traversé ba mouma ya bouye. Alobina ye wa duha wa layli ida faja. Ma wa da'aka rabbuka wa ma kala. Wa la sanfa yu'tika rabbuka fa tarda. Ndambe Allah pina jour montant. Allah pina mona mona pour tout temps les alikos se couvrir. Ton Seigneur ne t'a ni abandonné ni détesté. Allah subhanahu wa ta'ala et le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Oui, moi, si n'ayez pas koufi. Oui, papa, les qui n'ayez pas koufi. Oui, au commun, il y a un problème, il y a un bétio, il y a un taïf. Oui, baba, il y a un oui, le révélation qui t'a l'air sous terre. Ton Seigneur ne t'a ni abandonné ni détesté. Tu dois le dire dans ta vie. À chaque fois que vous allez coquiner, vous allez marcher, à chaque fois que vous allez coquiner un ami kakatano, tu ne dois pas te laisser faire. On reconnaît tes cater. Ma camoua emporté, tu dois dire que mon Seigneur ne m'a ni abandonné, ni détesté. Attention, tu vas la cater. Le bas était, mon Seigneur ne m'a ni abandonné, ni détesté. Attention, tu vas cambongoté. Le bas était, ton Seigneur ne t'a ni abandonné, ni détesté. Persisté. Tu dois le dire avec âme et conscience. La certitude que mon Seigneur ne m'a ni abandonné, ni détesté. Alors qu'est-ce qui va se passer par après? Voilà, sauf à Yorti, Karabouka Fatarda. Et très certainement, ton Seigneur te donnera. Allah subhanahu wa ta'ala, qu'on pèse à l'ouverture. Et tu seras satisfait. Ouverture en dame tant que koya. Tant en dame d'a copé sa victoire naïe. Tant en dame d'a copé sa bénédiction naïe. Tant en dame d'a copé sa moukisayo. Satan doit. Au cause de la parmi les satisfaits. Tant en a commis comme ta tolo que non en dame dit. Voilà sauf à yortik. Arabou kafatar da yortik. Allah subhanahu wa ta'ala n'de mon pèse. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit innama ana al-qasim. Je suis là pour partager. Wallahu mu'ti. C'est Dieu qui donne. Alors de konanga na katkana mo hadab, nous devons nous en sortir. Na ba difficulté nous soto tozali na yango, toza na certitude que ton Seigneur n'était ni abandonné ni détesté. Quelles que soient les circonstances, ton Seigneur n'est ni abandonné ni détesté. Oh marchandise, ton Seigneur n'est ni abandonné ni détesté. Oh, qui ça c'est comme il passe mingi. Monsieur a qu'on vivre exacté. Piaque côté à quelqu'un de la qui ça sa crise côté. Boye ba été en Congo. Ton Seigneur n'est ni abandonné ni détesté. C'est la parole de l'homme. Très certainement, il va t'accorder ses faveurs, sa bénédiction, ses ouvertures, et tu seras satisfait. Dieu nous rappelle, Alama dit Kayati Manfa'awa. N'est-ce pas, tu es né orphelin, orphelin Muhammad. Yo botama orphelin, papa ti. Nani oyo abokola yo. Nani oyo apesa yo refuge. Même matin soki batona mokili. Basangani pote basale yo mabe. Bayina yo. Yeba keno. Loba ke mon Seigneur ne m'a ni abandonné ni détesté. Bosa ne l'ote. Bokosa la ne l'ote. Pe batona mokili soki pe balingi basale yo mabe. Bokosa la yo mabe. Te kaka soki. Nzambe akomela ki yo mabe wana. Parce que mon Seigneur ne m'a ni abandonné ni détesté. D'ailleurs,
وعلم أن الأمة لو استمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك بشيء إلا ما قد كتب عليه كتبه الله عليك يبا كسوكي باتو موكيري موبيما باساناني بويتي باسالة يوما بي باكو يساونا كتكتا ميكا كتان باكو كاكو marginalisé ou bien bon bois qui saillot basam ou saillot bako kiko sale loko mon côté oye eko kiko komi eko kiko tia point la vie na yo kaka o nzambi asia komaki perso qui peut basangani pour être bako kako sali saillot bako kiko sali saillot te kaka na o nzambi asia komaki rofi atil aklam ou jafatiso alam ajid kayati man fa awa. N'est-ce pas Nzambe akutaki yo Muhammad uzana papati wa ofele Hermoko fani na mama na yo mama ya iko kufa na 6 ans na sibanango tikali okepa ya koko na yo Abdul Mutalib na sibanango kuna papa ya Abdul Mutalib akufi oyepa papa na yo ope papa leki na yo papa leki na bokolo ti akufi otelengani man alladhi awaka ya rasul Allah nani oyo ayambayo nani wazalake kimelo na yo nani wazalake kimo yangai na yo na katika na mokili na RDC tango bato na fami na bino mobima baloba kike no babwati siyo balingisu koyo kama kamera yote Nzambe auto na alama ejit kaya timan faawa uzalaki na ikimelo yote yo nani asalike mutu na mutu neto zalia watu wana bihistwara. Si on a dit l'histoire, on a dit que à te donner de ses faveurs, et tu seras satisfait. Wa wajadaka dalan fahada akuta kiyozali nalibunga ozai ko yeba islam ti oyeba nzambe ya solo ti et il nous a guidé aujourd'hui. Nous sommes des musulmans. Tu es qu'on s'est rencontré na katika na jour béni ya lelo ya nini ya vendredi qui nous a guidé Nzambe ayebisi na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo ata osali ndenge nyonso tout ke bato bazala guidé ba oza guidé te mais bato bakozala guidé oyo ngai nalingi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha yo Muhammad okoka ko guidé moto te ngai nde nako guidé oyo ngai nalingi. Aujourd'hui, nous nous retrouvons aujourd'hui. Dans 4-4 dans la mosquée, vendredi, jour béni. Tu n'avais rien. Ntambe ya sala ki ate wo mwana bobola. Lelo yo okoka kakoko pesaka olobi. Ndenge yo baade bazali ko lobala kakada hadith balobi inna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yu'ti al'ata la yakhsha al-faqr. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali soki azali ko kaba au banga pauvreté. Ndani yo alongola ki na pauvreté. Nzambe oto sambelaka alokotaka na fulu. Alokoti yo na fulu atomboli yo ikolo. Ebele na kiyota biso na katikati na islam. Soko tuni histoire na ye. Azakane mutumpo amba ta msu na kati ya quartier, na kati ya fami. Me depuis ya ambrasa islam akoma moto akomi. Akomi point de repère. Akomi yende zali model ya fami na bango. Yende akomi unité de mesure ya fami na bango. Ndeko na bino Musa yena nte bo bozela nanu eso ki ya yende tokosola makambo wa wajeta ka ailan fa aghna wa nzamba loko taka bato na fulu atumbolio likolo kombo tamboli fa amma al yatima fala taqhar na katkad na vina yo
ce que vous avez fait, c'est ce que vous avez fait. Vous avez fait ce que vous avez fait. Vous ko yima yimate, ko tungi komitungi sate. Ko bayete, ko loba loba ta ko yima yimate na pembeni yango ba nenga lembisi biso la ba fisabili la. Muke muke fisabili la, muke muke fisabili la. Yango ba mbongo wane kenete wa. Wa amma saila falatanhar. So ki ba sengi, disaji. Ko ganga te, o gange lini. Parce que yo pesa te mutoazo senga wana nzamba kole isa eka ka. Parce que alubi wala saufa yotika fatarda. Wala saufa yotika rabuka fatarda. Duko langa nzambe, o nga sambe laka. Asia yebi sanga ningu wana alubi wala saufa yotika rabuka fatarda. Très certainement, mon Seigneur, que moi j'adore, va m'accorder de ses faveurs et je serai satisfait. Yo pesa te, ma fou. Pourquoi ko ima ima soko pesi ezali po la faveur na yo moko yo muto ko pambwa ma nzambe sala ka muto julu mate wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun nzambe sala ka muto julu mate na hadith ya muslim bin Allah la yudhlimu almu'min hasanatan nzambe sala ka muto julu ma ya bola mo ta moko te asadi soki ba sengi opesi. Nani anayo otiema boko na poche opesi eloko. Po ete eko wako sali na islam e sali sandeku na otan suwa zali na pas. Wa amma saila falatanha. Wa amma bine'amati rabbika fahadis. Concerna grasi o nzambi a sali siyo. Ifoe omoni saka. Ifoe monanaka. E sala ko s'esprime. Comment est-ce que Nzambe appelle sa biso mosquée locale Oyo, mosquée centrale, première mosquée de Kinshasa? Et Nzambe a sala biso na bino, que toi na mbongo, toza nango, n'ama tu rampik, et le barati. Mais Nzambe a lobi, n'ama wana grâce au Nzambe a sala bino, faveur, Oyo a sala bino, mais fais le barati. Ndeko la biso toa irazalia wa alabele la makambo itali. Tapi. Mbongo ezo mwona te. Toa mbongo te. Wato lubike no toza la mbongo te. Pukwe elo bate grasi wana nzamba pesubi. Wa ama bine amati wabika fahadif. E senyeli ye mwona na. E yokama. E se palpe. Elo ba. Ke toza lia wa o nzamba pesubi biso fave. De façon que vous avez beaucoup pété. Pour que vous avez dit que vous avez beaucoup pété. Vous avez dit que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit Asma alubi. Ya Asma, infiqi, wa la tu'i, fa yu'i lahi alayk. Anfiqi, yunfiq lahi alayk. Asma binti Abi Bakr, soko pesi, ne ekope sa melayo. Soko kanyi maboko, vous avez peur au kang. Nasi manango okende uluka ba marabu. Okende kotali sana zeke. Eloko nini ekomelinga. Problemi nini ekomelinga. Pourquoi makamnange komiko frene. Nazo nini soute. Obebi simbongo na yo kwe inakati na shirki bella. Barakallahu li walakum bil Qur'an al-Azim. Wanafana wa iyakum mila ayati wa dhikri al-Hakim. Amurukum bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'u. Wa anhaakum amma nahakum Allahu an ma'asiyatihi falata'asu. Fastaghfiru Allah al-Azim li walakum fastaghfiruhu innahu al-Ghafurur Rahim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له شهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين أما بعد اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثني بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا واجعله اللهم وارث منا. جثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا ما لا يخافك فينا ولا يرحمنا. إن كل تزالي كبير لهم كل يليلو نبي سوتو زالينا كتكنا ساندة سانتو يا رجب نزامبه لنغو لبي سولا نيكا كتانا نيو سوتو زالي كو يلبي سو بوتونا بي نزامبه لنغو سوتو زالينا مرادي نانيكو سنة يلي كنا كو يلنغو مرادي نانجوتنا يلي بوتي يو زالي موبيكي سي مولاب Nzambe kango la biso na onyo soto zali mo ya moini satana na minyolo onyo soto ya satana nzambe longo la biso tozala mosika na yango pwete yo zali nzambe tozali kobele la yo tokobele la bilima te tokobele la moto te tokobele la bato na mokili te seyo moko Allah subhanahu wa ta'ala pwete yo zali mozali si ya likolo na se oyebisi biso na katikati na buku na yo esantu ete tobele na epai na yo koexose ba priere na biso yango toyekomi bwaka epai na yo na mokolo ya lelo pwete koka kopesa biso maito zali na yango posa oyo nyonso to azali na posa ya mosolo pesa ye mosolo oyo nyonso to azali na posa ya libala pesa ye libala oyo azali na posa na kimia opesa ye kimia oyo nyonso to azali na posa ya ebateli oyolekala kobatela ye pesa gerizo na moko moko na katikati na biso mpo libiki na yo etikaka modetrase ata moko te ya malade yo nde ozali nzambe nzambe mosusu azali te kaka yo tozali kozwa senga na yo olekala koyokela biso bawa nzambe zipa biso na ngolu na yo mpo ete ya solo ozali ntango luntamawa nzambe mosusu azali te otokoki kobelela ye wasali llahuma wasalim ala nabiyina muhammad waala alihi wasabi wasalim subhana rabbina rabi lizzati ama yasifun wasalamun ala lmursalin walhamdu lillahi rabbilalamin.